De 40 ans bafondation nyonso bomona oyo moins de 40 ans bato baotonga awa siko lelo oyo ya kosursoir biso tosala baperte tout ici euti bamabanga plein montre ici awa euti plus de 10 bene ya mabanga parti oyo nyonso montre ça plus de 10 bene ya mabanga à cause ya insécurité ya sokine biloko nyonso balongoli yango bayibi yango nyonso awa nyonso y avait plein plus de 10 bene euti oyo nyonso basaki euti wana ya basable ya plus rien Mokitisa ti na se. Ya kotala awa. Wana nini euti wana? Etikali kaka signe ya pamba. Etikali kaka signe ya pamba. Ba sable na nyonso na ba gravier babeti. Wana epa na ngai. Donc na ba brique nyonso nyonso ekei. Bayibi. Nyonso ekei. Nyonso. Toke soki otala ba fondation wana esuka ya. Phénomène bayibi ete. Ok. Awa nasali constat mabanga batiki sable nde ekei nyonso ezalaki awa. Regardez tout ça, tous ces travaux ici. C'est moins de 50 ans. C'est un jeune. Les Matadiens, nous sommes des conscients. Tozo bunda, chef de l'État, tozo loba déjà awa. Tozo adresser ba respect na biso. Et pas na yo. To respecter makambo na biso. Sokin, avec tous les respects, boza société munene. Eloko biso tozo loba, eza que soki Ba yebisa bino clair te ndenge balobela basala achat awa basala achat te botuna bato na bino malamu malamu po biso awa toza près nous sommes des jeunes de moins tozoloba bien de moins de 50 ans toa na makila makasi nous sommes prêts à tout mais à cause ya sécurité ya mboka tokosala eloko te mais tozo prévenir bino na bainstance juridique nyonso judiciaire nyonso ya mboka tozo prévenir toza prêt à tout tozoloba bien toza prêt à tout parce que tous ces problèmes ici bamisala oyo tosalisi awa eza te mpo ekende enfin pour une société asombi eloko te bato ni ya matadi balielielie bambongo nini biso peuple tosibi tokondima yango te tozo prévenir. Ah, plus de 100 personnes baza na bamapango plus de 100 personnes euti mabanga awa plein so nalakisi so na autre video omona mabanga euti plein mabanga euti plein omoni oyo nyonso Mabange euti plein. Na fondation bakomotaka yango tala ye bapanzi yango. Omoni? Tala ye bapanzi yango. Nyonso ba devaste na charge ya soki nyonso oyo ba dommage oyo esalami yango na charge ya soki awa nyonso tala kotya boye omoni sini euti awa oyo nyonso euti mabanga groupe boye ti kuna plus de 10 bene euti awa ata moko eza te tout est parti plus de 10 bene euti awa kata na Bon, bonjour, bonjour. Euh, au fait, nous avons un petit problème moko, nous avons na Matadi awa ya mabele. Biso tozali bana mboka ba congolais de père et de mère. Alors, nous avons un problème na ngambu ya pont maréchal. Au fait, babenga yango cité du fleuve. Ezali entre pont maréchal na Midema, usine ya Midema. Mabele moko ezalaka wana tosomba convenablement bandeko nyonso baza toza ebele vraiment ebele tosomba ya mboye na uniforme na bayandro et un moment tosutuka kaka soki na ya na réquisition ya parquet général ya, ya congo central ya matadi baya na la police baye babandi koborne kote wana ntango babandi koborne ebendaki mwa makelele eh, biso mpe tokendaki na parquet général tofundaki bango toyeba euh, finalement eza nini par après on a vite compris que soki nazalaki deja na certificat depuis 2014 ya mabele ya mabele wana eza ya ye or premièrement mabele wana eza non loti eza terre coutumière donc eza na mutu moko te akozala na ndako kuna azala na document oyo babengi même contrat même certificat d'enregistrement parce que euh, urbanisme azo reconnaître te côté wana eza loti toza na lotissement te lotissement oyo ebeka n'existe pas ezalaka te toza na ba pv oyo tozwaki tolevaki kopi na parquet général na dossier oyo ebeka na eyandraka na ngambo ya mgt pv wana le chef de division ya cadastre azoloba ke ya urbanisme azoloba mabele wana no loti eza na lotissement te au terme propre na sens propre lotissement lotissement oyo ebeka n'existe pas. Mais certificat ya Sokin ezali ya 2014. Au fait ezaka boye un peu mwa lisolo. Toyaka na excusez, toyaki na chef de division mo awa ya titres immobilier, conservateur ya titres immobilier Willy Bozo pe ya son âme. Azwaka kopo wana epa Abbé Dachour ya kozwa mabele na ngambo wana. Alors, ntango bamoni ye, ye alobaki oh, nasepeli na lisolo bozelaki emona bayandro. Ayaka mpe amonaka bayandro. Ntango basololaka, ayebisi bayandro naozonga so peuple ekomi près, nakozonga vers bino, tosala mikanda na remettre bino mbongo. Mais azongaka susu te, akenda libela, mbala moko asala certificat apesa bango. Donc alia mbongo ye moko. Donc voilà. Ba problème eko banda na parquet et tout et tout, biso tofundi bango, ekomi confrontation, bango bazokima et tout et tout. Tomoni kaka na parquet mpe neti ezalaki polue mwa ndambo apparemment. Parce que tokomona neti bakoka kolalisa biso pongi, tobi non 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 non. Toye na dossier na assignation na tribunal ya grande instance ya Matadi. Ntango tokomi na tribunal, audience ya liboso tosengaki na tribunal avant de droit babimisa biso jugement suspension des travaux ya Sokin. Cela a été fait, accepté et puis recevable na tribunal, basuspendaki misala. Okende kuna greffe ya exécution, toexécutaki bapanneau ya suspension ya misala Sokin ya ndenge babandaki koborne kote wana. Na minute na bango na biso moto akosala mosala aza te mpo dossier na tribunal devant juge naturel na ye. Alors sur ce dossier ezo évoluer, lelo eza na troisième audience, ba avocat na biso bacommunikaki bapièce na bapartie nyonso na procès. Bacommunikaki na Sokin, bacommunikaki na République démocratique du Congo, bacommunikaki na bavocat ya conservateur, mais bango ba répondre te na bapièce na biso. C'est-à-dire soki bacommuniquer bapièce eza na procédure, bajuriste bayebi, fallait bango ba répondre na bapièce na biso, barépondre yango te. Yango audience ya lelo barépondre mosusu à 2 semaines. Alors tokomomona ke Soki aza na perte de vitesse, aza na bapièce mpena te, azaka. Est ce que boko imagine moto aza certificat d'enregistrement na mabele moko eza non loti, mais aza na soubassement te? Soubassement ezalaki nini? Acte de vente ya ndroit baza nango te, baza na contrat te, directement baza na certificat d'enregistrement. Botala niveau moko ekomaki, moko ekomaki mpena, ekomaki nango lokola jungle. Un Libanais moko boye aye na Congo, aleka namoni na bacongolais, na complicité ya bacongolais conservateur moko, heureusement akufa mpe, donc paix à son âme. Mais tala babuzoba oyo yango tozoyoka ntina na baruchuru, bamwanda cusu, ozomwanga cucu kuna, bazwa bacarré na minene kuna, nani apesa bango mabele wana? Complicité ya biso bacongolais. Donc na minute oyo tozozela, na minute oyo tozozela, toza na mikanda nyonso, oui, toza na mikanda nyonso oyo bakonzi nyonso ya leta ya cadastre bazoloba kote ya baloba eza non loti. Donc mutu ata tonga ndako na baniveau wana, document kaka eza valable ezali acte de vente, acte de cession ya bayandroit. Toza na droit kozala même pas na contrat. Donc niveau tozali na dossier yango wana, tocomprendre soki na perte de vitesse, parce aza na soubassement te ya mikanda, aza nango ya certificat wana. Yango biso tosengaki na tribunal na assignation na ye, na assignation na biso, bafrère nyonso basalaki, tosengi annulation ya certificat na bango, annulation juste certificat na bango na badommage ya intérêt oyo conservateur asalaki, baya bafaute na ye, badédommage biso. Donc toza na niveau wana, toza na état de droit. Toza awa bandeko, bapapa, toza ebele, une centaine de personnes. Touti na tribunal nde toye. Lokola bango barépondaki te, bafoka na biso lobi ou mercredi bakosala bango sommation courtoise mpona kotya bango pression barépondre, mpo toplaide na 2 semaines. Il faut toplaide vérité eyebana, bazuzi bakata makambo na bango en bonne et due forme. État de droit yango esengaka équitabilité, équitabilité na makambo nyonso. Donc mpe tozali nango ya koloba yango wana. Nayebi te so papa akokobakisa, papa Ale. Alors, nayebi que nous sommes pendant une période autre que les situations passées. Maintenant, nous sommes dans l'état de droit. Je crois que toutes les institutions de la République vont respecter.